ezali oyo babengi na lopoto premier homme na français, na langue hébraise babengi Adam, na barabe babengi Adamo. Biso na monoko ya bakoko na biso babengi abanda. Abanda lo bete mota bandisi makambo nyonso. Pote monoko bakoko na biso lingala. Lingala ezali monoko loba mokili mapote ni monoko oyo loba maka uta ko banda mokili. Bato ba ebite. Na ba ba ebite. Toza kopesa bango pote bayeba banda lelo ke lingala ko loba mokili ezali prophétie pote monoko oyo koko na biso abanda lobaka. Eza monoko aliboso kati na mokili. Yango mo lingala ezoke ni mokili mobimba. Na banzi na semboli esika. Kumu islamas na kati ya etonga to pe église na biso. Tolobi ya biso en général, ko biso tozali ba pikelamu ya to na nzambe tata. Différence ni nezali entre bakoko yo lobi bakoko yelimo santu na bakoko ya mabota. Pour côté bakoko yelimo santu lo bakoko ba biki baza 24 veillards mais bino bo bakisi na bakoko ya mabota. Pesa tona différence entre bakoko nan pour base na chose église universelle d'esprit saint nzambe ya bakoko. Différence c'est parce que bakoko yango. Matondo mi mpona motuno sili kotuna na biso. To kosemba bino boye. Bakoko oyo ki bakoko ya mabota ezali bokoko euti uta ko banda mokili na koko na biso banda na mama mopanzi. Bango de baboti bana pe bakoko oyo mokili tondi ti lelo. Bakoko ata bakoko na biso mabota na biso sokola ni koko okoma ka suka na koko abanda. Wane bokoko ya mabota ya ngwana. Bokoko ya lisangeli mo centre. Eza bakoko wana nzambe ye moko asala bango acha bango kati na bokonzi na ye. Pote nzambe azala milimo ya milimo. Bakoko wana chango kati acha bango kati na bokonzi na ye. Bango nde basala ka mosala pe kati na mosala nzambe. Oyo mindele babe bazali 24 via lokuta. Est-ce que milimo na nzambe nombre ba milimo na nzambe ezali limité? Nzambe azana limite te. Nzambe osala milimo tilelo. So ba ebite ba kutuna biso tozali molimo. Pote bato basamela musuni ba ebite. Bato biso tozali molimo to ebisa bango. Tilelo nzambe osala milimo bato ba ebite. Tilelo milimo nzambe azali kosala. Bakoko na nombre na bango ezali illimité. Nombre ya milimo nzambe zaka limité te. Nani amona bazaki 24 naki kotanga bango nani ezalaki nani? Makamba lokuta ya onto kosembla bino kola lelo. Bosolo na nzambe mokili mobimba. Pote nzambe sala batumba ta sala ka moto moko yo wana abanda na lopoto babengi premier homme na langue hébraise babengi Adam na monoko ya barabe babengi Adamo. Ye wana moto liboso o nzambe sala na maboko ne mo santu aboti pa tonzi mokili komo na nzambe bungi te. Ye moto bisa sambela ka pe moto liboso te ibato kombo na nzambe kati na mokili. Pote wuta mokili banda ti lelo nzambe amonana te pe akomonana te pe azana posa te bato bamona pota leki monene mingi nde nzambe asalaki moto pote moto amonana moto nzambe amonana kati na moto pe azwa lokumu kati na moto wana ezali pasi pe mapote bato babungi kati na mokili soko bungi nzela na ye yebo toza nzela ya nzambe te po nzela ya nzambe nde yango wana po nzambe asala moto moko ezali nzela moko ya nzambe yango wana yango te kosembola bino mpona mokwani. Ouais, comme islamas to sembwami kasi na kombo yango abanda pona yo bato bayebite abanda zali nani matondo mingi na motuno siko pesa na biso abanda azali moto asami na maboko na nzambe yene babengi na lopoto l'homme c'est Adam. L'homme ngolo bani pona ko définir homme ngobe to moto asami na maboko na nzambe tata mama soko to asami na maboko na nzambe te bozali homme te mozali fils de l'homme. Donc ozali moto te mozali mwana na moto. Abanda to Adam ye azali mwana na nzambe penza ye asali na maboko ya nzambe pe na lolenge pe na lilingi ya nzambe. Tokosembola boye nzambe tata ye moko kati na mokili tango asali mokili asali paradis céleste asali paradis céleste milimo ba angelo bazaki na paradis bazali to bazali na paradis céleste akiti na se osala paradis terrestre place asala ki moto asali paradis ya moto na se place asala ki moto pona ko sala moto le asali paradis terrestre bolimbisi a trouva ki mie asala moto poti azwa lokumu kati na moto wana nde tango azwi likanisi na ye moko nde azwi mabele asangisi mabele na mai asali lokola bapotier nde basalaka asali ekeko na mabele na mai pe lokola ye nzambe amonanaka te ye azali mopepe
akoti kati ne keko wana ekeko zipe mabomo ekomi moto lokola nzambe amona na kate yango apesaki loba na ba angelu alobete bino kolukanga nzambe nga nzambe na mona na kate walinga mona kati na moto wana pona se elingi pe ne lolenge pe elilingi na ngai azali image na ngai nzambe to azali elilingi na ngai nzambe soko moni yo moni ngai donc ngelo bete oya mona ki adam mona ki elongi ya nzambe pote nzambe akosaka te tala pasi pe mawalelo bakende babungi moto nzambe asala olenge pe elilingi bato babwaki bafingi ye tango fingi ye bato olakela mabebo moina mobimba tokeba batata ba mama pote moto wana zali monene mingi ya salim na mabele na mai na mopepe so totali mabele zali eteni na nzambe mopepe zali eteni na nzambe mai zali eteni na nzambe ye azali biteni na nzambe okokanse na nani ya botami na moto ya salim na maboko ya nzambe l'homme c'est Adam nzambe sa batumbi atasala moto moko nde azwi mopanzi na ya bimisi mama pe baboti batonti mokili oyo siko moto abota tonti mokili bato bamona epamba ezali pasi pe ma yango mokili ezwi mikakatano oyo bakoluka ndenge nyonso bakoluka kosisa yango bakosisa yango te akati te komo islamas bakoka kosisa yango te kasi lelo bato ya mokili balobi ke ye Adam asala nini akufa pola pasi oyo tokomamona mokili ezali mpona ye yo koloba nini place wana po etikali na mito ya bato matondo mingi mpona motuna ezali pasi tata mama ezali bino bozolanda ngai ezali pasi mingi po te soki tozongi nsima nzambe tata ntango asalaki moto apesi bokonzi na moto lokola ezalaki na ange bolimbisi nasembola bino mwa moke mpo nazonga mwa moke nsima po te bato basosola ntango nzambe asali moto na lolenge mpe lilingi na ye nzambe lokola ava asala moto asali ja paradis celeste oyo baangelu mpo azalaki na baangelu bazokita ntina se bazoya pa ya moto mpe bazosola na moto mpe moto azotinda bango epai ya nzambe nzambe mpe azotinda bango epai ya moto yango nzambe ntango asali moto apesi ye bokonzi ya likolo mpe na se mpo te impozaki baangelu alobi na bango moto na se olenge mpe elilingi na ngai nde tokoyebisa bino awa bokoluka komona ngai nzambe bokomona ngai te soki bozwa mpe référence botali na Esaïe 51 eza na maloba wana kati na Biblia maloba wana ezali nzambe na bolingo na ye ntango asali moto apesi moto bokonzi wana ya likolo mpe na se nde kati na bokonzi apesaki na ye lokola ezalaki na ange azalaki mokonzi liboso ya kosala moto ye azalaki l'ange le plus proche ya nzambe ye ntango balobi ke nzambe oblige batosa moto akomi likolo na bango ye angelu ayokaki likunya ayokaki motema mabe yango tata maboyi bete soki omoni moto azali na likunya mpe azali ndo tokeba makasi ya likambo wana mpo te ntango ayoki likunya ayokeli likunya mpo te likunya ya bokonzi nzoka nde nzambe asali moto apesi bokonzi mpo te asalaki angelu na nzoto moko tofongola bino batata bolanda biso boyeba asalaki angelu na nzoto moko nzoto ya molimo to corps spirituel mpo te angelu ezali esprit amonanaka te kasi ekosala moto na nzoto mibale to corps mibale asali na corps spirituel na corps charnel donc moto asala nzoto ya mosuni na nzoto ya molimo yango ntango asali moto donc tokoloba boye asali moto na nzoto mibale paradis céleste ezali paradis spirituel paradis terrestre ezali paradis charnel mpo te ezali ya mosuni oyo ezomonana na miso ya bato nde asali moto na nzoto mibale nde apesi bokonzi ya likolo mpe na se siko kati na bokonzi apesaki na ye nde oyo azalaki mokonzi liboso ayokaki zuwa angelo ayokaki zuwa aboyi kotosa maloba nzambe alobeni mpa kotosa moto ntango aboyi kotosa baangelu mosusu ndakisa ange gabriel baangelu mosusu ndakisa ange gabriel balobi mais yo ndenge nini tata apesi mitindo yo boyi kotosango yo ozali nani nde baangelu bango na bango babandi kobunda awa na se te na likolo na paradis céleste mabe uta na likolo na paradis céleste babandi kobunda ntango babandi kobunda bango na baangelu kuna na likolo ekabwanaki deux camps soki boyebi te banda lelo bo apprendre malamu likolo ekabwanaki deux camps ekomi na camp oyo bazalaki kosoutenir nzambe tata na kotosa ye camp mosusu ekomi neti camp adverse baboyi kotosa nzambe tata ekomi na camp mibale babandi kobunda ntango babandi kobunda nzambe ayebisi ange gabriel bibeta mopanga na se ntango abeti mopanga nsima apate fungwana mpe azali kokweya ntango azali kokweya alaki na nzambe nake kobebisa mwana na yo to bokonzi kati na mokili boto moko atikala koyeba yo te ntango alaki na ye azokweya na baangelo bandimelaki ye asali lokola gouvernement na ye ye mpe ntango amonaki asali mpe bokonzi na ye mpe ya ye moko na baangelo akitaki nango nyonso akwei na bango na se ntango akwei na bango na se mbala moko ake kobebisa bokonzi na moto ntango akiti mbala moko na se ake kobebisa na bitimba mo na paradis kuna na paradis ntango akiti ake kutana na mama azotala bango nde bazotambola asembola bino bolanda na bokepi
pote siko batuni ba yeba kate azotala bango nde bazotambola ye avandi azotala lubi tokola azalaki mayele mingi pote mayele azwaki na nzambe azotala lubi na kosala nini mpona bebisa bokonzi oyo nzambe apesi atie kati na moto ye lokola azalaki ange le plus proche ya nzambe ayebaki basekele mingi ya nzambe ntango nzambe azoyebisa koko na biso abanda to adam alobi na ye esengeli ntango nyonso ozalaka esika moko na mwasi na yo pote ayebaki ete asali moto na posa na ye nzambe kasi asali mwasi na posa na ye te kasi na posa ya moto ayebaki te mwasi azali faible pote asali na posa na ye nzambe te asali na posa ya moto mais koko abanda asali na posa na ye nzambe ayebaki satan akokoka ye te pote satan azali ndambu ya moto pote aza na corps moko moto aza na corps mibale na corps moko nde na otokoyebisa bino awa ayebaki te akokoka ye te abandi kotala lokola azalaki très malin pote azali mayele mpe ya nzambe tata atala bia nzambe alobaki na bango alobaki na bango esenge ntango na ntango bazalaka esika moko abia bakabwani nde bakabwani boye alaki alobi ete lobi ete malobe euti na nzambe te soki malobe eutaki na nzambe tata eza bazalaka esika moko ntango na ntango bango mibale eke siko bakabwani tike tenge nakamata mwasi oyo lobi ete maloba na nzambe elekaka soki elekaka te tike tenge nakamata mwasi oyo esika bato basosolaka te bayebaka te ntina nini mama koyaki tike tenge nakamata lokola eza maloba na nzambe tata maloba na nzambe elekaka te nzambe azoyo tia ye kokosa nzambe azoyoka ye mpe baange oyo bazalaki po baange bazali esprit baange gabriel bazalaki wana bakoki mpe kointervenir mpo aye kokosama balukuta kati na mama alobi na mama nini tata atindi nga epai na yo alakisi ye sexe na ye nde alakisi ye sexe lokola ye mpe ayebaki te mpo makambo na bayebaki yango mpe te ange lokola azalaki proche ya nzambe abe basekele mingi ya nzambe adevanse nzambe ayebaki nzambe akoyebisa bango makambo to kopesa bango nzela nsima lokola apesela nzela ye adevanse aye liboso kobebisa azwi mama adevirge ye koloba bosembo liboso ya nzambe azwi mama adevirge ye yango atangisi ye makila ntango atangisi ye makila ayebisi ye alobi neke tata alobaki na nga soki tosangisi nzoto na yo yo mpe kesangisa na mobali na yo akutana tala koka banda te satana akutana na ye te akutana koka banda te ayebisi ye so tosangisi oke tosangisa na mobali na mwasi lokola azalaki emporte na basentiment nde ake koluka mobali na ye ntango ake koluka mobali na ye aponi mpa mobali na ye ayebisi ye tata atindaki angelo ayaki awa ye oloba boye osaba yabi ndeni tata alobi na ngai te tata toswadire ndeni alobi na ngai te mwasi lokola azalaki emporte na basentiment alingi mpe kazoba atrouve basentiment mpa mobali na ye alobi nini yo ozoboya mpone tata alobaki na linganga nde okomi linganga ngai moko mpenza abanda lokola azali na botosi ya nzambe ayoki maloba eutaki na nzambe atali moya koresiste ezalaki su te mpo ayoki maloba ya nzambe fona tosama maloba nzambe alobaki na ngai nalinga ye nakomi linganga moko mpenza nde abanda andimeli mwasi na ye ntango andimeli mwasi na ye kosangisa nzoto nzambe agangi ozali wapi mwasi opesaki nga moto asali boye eske toyokanga nzambe tata oyokeli mwasi wabi tata oyobe nalingi nakomilinga ngai moko mpenza wapi foti ada lelo bato azokondane ada asalaki masumu lisumu nde ada asalaki azwaki mwasi ya moto lisumu nde asala ayibaki eloko ya moto azwaki mwasi ya moto mwasi azwaki mwasi na ye moko mopanzi na ye moko kasi eloko nzambe azwaki kanda na ye po te liloba oyo alobaki nde bazalaki esika nyonso ntango nyonso esika mona mwasi ne atosaki yango te eloko kaka nzambe apesaki ye etumbu mpona likambo wana kasi ye abomaki moto te ayibaki eloko ya moto te lelo ada asala masumu babwaka ye ayiba eloko ya moto te azwa mwasi ya moto azwa mwasi na ye moko oyoka mawa mingi moto mosusu azokanga basi ya bato ye moto apesa kofinga da azwa mwasi asala masumu nzambe abenga na ye mawa mingi kati na mokili tolandi kumusila masi kokomisa biso ntina esika wana na baverset biblique mingi balobi ke ntango nzambe azosala koko na biso lobi ada balobi ke masiya azalaki deja yambo ete bino bozala ngai nazalaki okoki koexplike biso nini place wana po tokoti masiya mwa moke mpo tongi tolakisa bato ke ntango tata asalaki mokili moto moko azalaki te mokili oyo mpe bapesaki kaka na moto moko me ndenge nini balobaka ke avant bino bozala nazalaki deja masiya bande koloba na parabole to abade koloba expliquer biso place wana to parenthèse wana donc avant basala koko abanda koko ada c'est que masiya jésus azalaki to ndenge nini matondo mingi na motuna tokosembola bino boye toyoki mawa mingi na motuna oyo po te maloba na nzambe babakisaka te mpe balongolaka te kasi ezali mpasi mingi po te babuku mingi kati na mokili oyo eye kati na mokili oyo esika ete batika balakisa bato so bosolo na nzambe kasi bango basalani babakisi mpe balongoli mpona koluka kodomine mokili to kodomine mokili na afrika ezali mawa mingi
pote tango nzambe asalaki moto moko siko tango asalaki moto moko bango mona lopoto babenge premier homme soki Masia ze babenge babenga Adamu nani deuxième homme vrai ou faux mais balobi bango balobi ke non azali premier homme moto aliboso ya uti na nzambe sena maboko nzambe source ne moso sa yebia Masia azaka utaki wapi ezali makamba lokuta ezali makamba lokuta babakisi pe balongoli Masia solo ba source ya Masia azali ntoma na nzambe solo na kopesa yebo tosi mingi pote makambo na nzambe esengi fo tosi na milimo na nzambe po Masia azali akati na biso elongo to otia ni longo pote ezali sangeli mosantu toza na yao makambo na nzambe fo otia bosembo soko lingo zwa makambo ya Masia otali na Luc 1 verset 30 à 33 okomona source pa Masia ba pote titango mokili ezalaka Masia azalaki te ndakisa soki ezalaka ntango nzambe asala bondeko na koko Abraham to asala bondeko na koko Abraham Masia azalaki te ntango Abraham bandi ota Masia azalaki te ntango Isaka azwi mapamboli oyo nani moyibi Jacob ayibaki Masia azalaki te sikoyo Masia azalaka wapi place na ye kombona ezalaki nani pote balobi Adamu azali moto aliboso pote moto moko azalaki te ezalaki baangelo milimo na milimo baangelo milimo nzambe mpe elimo kasi nzambe aza monene mingi koleka milimo nyonso ye limo likola limo monene likola milimo nyonso moto moko azali te moto ya liboso ezali ye nde abanda Masia ekobotama soki batali na Biblia na Luc 1 chapitre 1 verset 30 à 33 bokomona source ya Masia ndenge Masia botamaki peso ole na bemission oya sima tokosembola yango tokosala émission bakona Masia tokosembola yango Masia azali ntoma monene na nzambe aye na bosolo bato bakotia makambo balingi Masia te batei bosolo na ye te pe bango babomaki bakotia moto babomaki ma monene foto keba makasa makambo nzambe babomi moto bakotia bato makambo moto babomaki balingi te babomi bakotia bato babomaki et puis tozokama ti lelo bato tozokumisa Israël na mboka ezala etumbu ya nzambe ebomi bantoma bolamu nesali nzambe Israël nzambe asala ya ndenge babomi banto banyokoli bantoma metala bato bazokumisa Israël mami pote bato babungi nzela ya nzambe tata mano eza moko abanda nde nzela ya nzambe ye mutu abandi kosambela asalaki 930 na mokili ntango nzambe asali ye nzambe na ntango okweya na ye liboso ya mama nde nzambe abandi kolaka na ye banda lelo moto oso botami na mai makila na kobela mpe akokufa okolia na pasi na yo po toyokelaki mwasi esika toyokelanga ye nzambe yo mama loko otangisi makila na nzoto na yo sanza nyonso omona makila na nzoto nana amonaka te basi babima makila mpona babenga yango etumbu soki ezalaki baliaki mbuma mpona babenga makila ine etumbu ezali etumbu nzambe apesa mpo tatangisa makila liboso ya liloba to liboso ya nde balobaka liboso ya etinda na nzambe nzambe apesi ordre te bango ake kosala ngo na angelo nde yango nzambe apesaka etumbu mwasi oso abima makila na sanza nyonso na so abima makila nzambe alaki abio mama obima makila okumba zemi sanza liboko bota na pasi mwasi na bota na pasi ta elakeli wana alakaki ekangi mokili mobimba ti lelo ale moto boto bazomona moto pamba elakela nzambe alaki na ye ekangi nyama na zamba ekangi mbisi na mai ekangi ndeke na likolo botala na elakeli nzambe alaki na moto ekangi pe bemisoko ya santo oyebisa bino tini ekangaki nyama ekangaki mbisi to ekangaki ndeke tolandio malamu nkumu islamasi ndenge osemboli kasi yo olobi balakelaki ye ti akufi donc akufi na se ya kolakela ya tata alimbisami te yango balobaka ke ya mema biso makambo nyonso poto balakeli ekangi na biso nyonso pasi tokoma omona kasi mpona ntina elakeli wana to koko na biso abanda alimbisamaki matondo mingi na motuna osi kotuna na biso mpo esika na pepesa bato mikakata na mingi nzambe alaki na ye ntango abimisi bango na paradis mpo motuna moko olingaki kotuna ngai obosani nayebi te soki okopesa nsima mpo balobe babengana ye na paradis mpo nayebi motuna wana etamboli na mangombo nyonso asala masu nzambe abengana ye makamone yango ezali mawa mingi ntango basangisi nzoto nazoka mwa moke nsima mpona kosembola baye baolanda biso ntango basangisaki nzoto nzambe ayebaki ntango basangisi bakobota bana biso tokoki kobotama na paradis te paradis mboka na nzambe ezali mobeko mpona kokota kuna eseko tosa mibeko na yango ntina nini nzambe aboyaki babota na kati ya paradis nde abimisi bango libana mpo te babota libana azwi paradis akangi yango ezalaki na likolo te ezalaki awa na se kaka na se nzambe asali moto na se mpo te awumela seko na mabele asali moto te mpo akende likolo eza paradis ya milimo to baangelu eza ya milimo paradis ya mosuni oyo nzambe asalaki na moto yango ya se nzambe nde akanga yango abomba mpe ayaki plus précisement awa na congo eza paradis oyo bayebi baya tofungola bango congo ezali paradis nde ntango
nzamba abimisi bango libanda po te babota libanda alaki na bango pe tanga alaki na bango atala bi ah elakelo na pesi na bango soki te ngai nzambe namoni mosima kam na opesa na bango ba ko réussir te abani ko pambola bango abini bobota botonsa mokili na kolimbisa bino soko mona nzambe ebungi te contrairement na message o satana pesa kile bazobwaka ye na se ya lobaki na ke kobebisa moto akoyeba yo te nzambe atimbala moso na faute kobanda wana nzela ekomi bale ekomi nini nzela ya nzambe ekomi nini Adam nzela ya nzambe na mwasi na ye satana utaki likolo angelo akomi satana kiti esali siko nini adversité to akomi adversaire ekomi siko nzela mibale akomi siko s'opposer na nzambe ekomi nzela ya nzambe Adam na nzela yo zo s'opposer na nzambe ekomi nzela ya Satan siko komi nzela mibale soko boyi ado okena nzela okena nzela satana yango moni balobisi Adam n'existe pas, c'est que Dieu n'existe pas, vrai ou faux? Vrai. Ezali pas si importe bato socialité yango satana yeba ite pora kobungisa nzambe tango moto amona nini nzambe amonani pora kobungisa nzambe bokonzi nzambe mona na sutela mokili nabungisa kaka moto so na sali campagne na be na moto oyo moto abungi ne nzambe pa abungi kati na mokili yanga bana ko sala campagne na mebe pona moto pote moto amona na te moto yali Adam moto l'homme c'est Adam moto azaba sala na maboko nzambe yende babengi moto yango so totali même na Biblia Masia awana kina ba disciple na ye atuni bango banda kayo na vanda na boyebi ngai te nga nazali nani badise basese ngani pote bazali na molimo nzambe te basese ngani musuku na mwana na Daudi musuku na mokonza ba Yuda bon biyano bapesa ki solo ezalaki biyano ya solo kasi ye moko atali bango asekiabi je suis le fils de l'homme nazali mwana na moto soki bazalaki na molimo nzambe batuna Masia moto azali moto ngo nani angapisa moto ngo ezali abanda pote Masia azali vrai fils d'Adam donc mwana ya solo pote ayebete yazali mwana ya molimo ayebete mosala oyo ebandela pa na ye yazali koko ya yambo yenda bandi kosambela selo kola sangi 930 na mokina rappelé bino lisusu 930 na 9 siècle na 30 abandi koteya bato bakoko boni abota na 9 siècle tata mama aboti bana boni pe bana boni babota mi pona na kati na mokina 9 siècle lelo komi mikakata kata mokili ata 80 ans pa bapo ta komi problème mais bato bazo sosola te bazo mikakata mpola ni pote nzamba lakaki abi mwana tosa tata ma nzambe ya se pozwa mikomila na mokili po pamola na mokili yango tango babandi kofinga baboti ofingi tatala mama na yo okoko tatola le msu nzamba ko yo komama mofingi tatala mama mokili mu okosuka wapi yango mokili lakela ni mabe bato mbule ezongi sima bato po ko 80 problème pe mapamboli ya solo ya nzambe na mokili ezali sute ekonga mama kisi mutazana mbongo bala kisi so tayeli na mokili mobimba mbongo so bato bazali nango 80% mbongo ya Satan 10% ni mbongo ya solo mama mone mais tozo bate bato bazo sosola te tilelo soko bungi nzela ya banda to Adam yeba to bungi nzela ya nzambe yo Masia azongisaki bango na nzela kali bazangaki bo sosoli to bazangaki molimo na nzambe se batune moto ngo ezali nani anganga yebisa bango moto ezali Adam koko na biso Adam kasi lokola bango ba ya ba sosola te eleki pende na atike pe ko yebisa bango pete pote makambo na nzambe tata na yebisa bino solo ezali trésor ezali so caché trésor foko luka yango yango moni ba précipité ba keli boso na lokuta mokile zimi kakatana ata bango bako yiba ka mbongo bisika nyoso bindele bazolela o crise mondiale uti wapi pote eyeba lete na moto oyo nzamba ataki mokonzi kati na biloko nyoso mongebe mokonzi mokili mobimba tango boboyi bokonzi wana yango mokile zimi kakatana bakoluka solution bakozwa yango te so bakozwa yango te pote pona nini pona kozwa solution fozonga na bokonzi pote za nzela ya nzambe oyo apesaki na bato soko yoki yango to kolonga te to olandi to kobika te malamu kumu islamas to landi yo na bokedi nyonso kasi motuna mosusu tolingaki to tuna po tolanda pe kumu anyera na ba émission mingi ba misusu balobi ke Masia azali réincarnation ya koko na biso Adam ndenge bozoloba eza vrai ou faux parce que babi réincarnation de l'homme sur terre faut ça les 3 fois abanda est-ce que zonga combien de fois so ka zonga qu'est-ce que Masia ezali ki yete po ya bana ko je suis le fils de l'homme abana parler sur koko na yewana na réincarnation na ye po bango abengi nzambe Masia tango ba christianisme babiki aza Dieu moto moko le kana tatate soki na ngai te ko expliquer biso place ou est-ce que ça réincarnation ya koko na Adam ou bien Masia azaki Adam matondo mingi pona motuna olimbisi pona Masia tokosembola bino boye Masia azali toma monene na nzambe toma pende ya bondeko pote bantoma baza motino na motino le tokota émission ya mbala sima tokosembola bino bantoma baza motino na motino ezali na bantoma
bazali tribal, pezana bantoma racial, pezana bantoma oyo ya nzamba sala na bondeko. To alliance. Masia zali ntoma monene. To sembola bino na base pote ngongezali te pa sembola kota makama bantoma na mozindo. To pesa na kama mokeli kolo. To sembola bino émission ya sim. Kasi masia zali ntoma monene na nzambe. Ayaki na libota ba Yuda. Nde na zoloba, nde na kuta ko pesa awa. Soki bato ba mingi na masia, bozwa verset wana na kati ya Biblia. Luc verset 1 Bolimbis. Luc chapitre 1 verset 30 à 33. Bokomona yango source masia pe mission nene nzamba tipo ezaki nzamba ekoloba atini angelo koloba kati na Maria. Ndenga kobotama na ebite soki takota moi page masia na fongola verset wana. Na Biblia lingala bopesa ngai mwa tango na fongola yango pona moni ngongo yali moke. Fongola biso mwa moke to sebo. Bolanda na bokepi. Tozosala émission ya lingala, topesa verset na lingala na Biblia lingala balobi boye. Angela komona Maria. Alobi nini? Alobi na ye Maria okozwa zemi okobota mwana okopesa kombo Emmanuel. Bolanda na bokebi wana maloba na nzambe tata ewuti pa angelo na bandeli. Okozwa zemi okobota mwana okopesa kombo Emmanuel. Oboti te tozwi te mais okozwa dans le futur. C'est-à-dire dans le pote balobi tu deviendras enceinte, tu enfanteras. Donc, nyonso na futur. Angelo ayaki kopesa ne Maria lipamboli. Kasi mondele lokola za maele mingi ayaki na maele mingi ya mabe, asai na bani kotala place na kokota pota luka place ko dominer lokola bazwi mission ya Masia pona ko dominer na monde. Bato ba Masia alingi bango te. So tata mana bisa tozali na Masia awa. Alingi bango te bato balinga te bango ba bomaki ngai. Ansemba kopesa biso lukuta pona ko luka misolo bango katela moki. Alingi bango te. Nde bato bazali koloba babimisi makambo. Bona yone za maluba nzambe kati angelu. Okozwa zemi, okobota mwana, okopesa kombo Emmanuel. Komba yezo uta wapi? Ese babakisila nzambe. Tata mama, toke mamaka. Babakisila nzambe te pe nzambe akoka. To nzamba zali parfait, akoka na nyonso. Nzambe babakisila kaiti. Ya pesi kombo Emmanuel. So totali Emmanuel na Yesu. Emmanuel za plus riche. Pote Emmanuel binza nzambe kati na bato. Ndeni balongoli kombo wana. Po ete so basali machine bona kombo Emmanuel ko simba te. Ya ba préférer ça ba ko changer combo wana po éviter. À part dans nous comme Jésus, il y a eu encore un prophète satanique, grand prophète satanique à Israël, comme on appelle Jésus. Nani a bien voté. Et ça, dans la Bible, dans la Bible, on est dans la Bible, dans l'acte des apôtres. Il y a un prophète satanique comme Jésus. Nani a bien voté. Il y a un bazu comme Balongoli, comme Emmanuel, peut-être comme Utaki Nanzambe, sauf que qui si ton machine, comme les Simba, peut-être Nanguya, peut-être Utaki Nanzambe. Va changer combo. Le va changer combo, tant va changer combo, il va changer ma camonios. Nzoka bato ba ebité soki ba longoli kombo ezali très spirituel. So ba bengi kombo na molimo ba bengi kombo ba molimo ne bimi. Yango bato ba ebité ti mindele ba yaki en Afrika. Toza contre mudute to sema bosolo na nzambe to l'église noire te. To tiane bosolo na nzambe. Minde ba libota nzambe solo kasi mabe ba sani toza ko dénoncer yango. Ba ye kati na mokili oyo ba beni ko changer bato ba kombo. Na tina nini? Ba yeba ke so ba changer ko ba bungisi originalité na yo. Bato sank bazangi ko yeba ba ebité. Ba kosi bato ba bungisi bato nzela. Verset dans le bapoleli et le bête orozwa zemi orobota mwana opesa comme Emmanuel akozala monene pe bato bakobenge mwana wa lekili kolo yo kama banzama za kolo abeta kozala monene nzamba ibakete mwana na ko Maria kobota akozala monene pota kochama maloba to misani kati na ye akozala monene pe bato bakobenge mwana wa lekili kolo likambo nzamba lobango alobaka ngo avant que Masia botama ai bato abite ngai na bi mwana na lekili ko abi pe bato bakobenga ye mwana wa lekili kolo ayebaki ete makambo na otaka te to nguya otaka te ne bato bakokoma bakosala makambo mo musu bakolobaki yenda leki nzamba aprofetizaki on java bato babenga mwana wa lekili kolo akozwa kiti ya bokonzi ya koko na ye David alakina David akitata ya Joseph soki Masia ze mwana Joseph te ndena David akozwa koko na ye bofungola maele kati na bino bozolanda biso bofungola maele akozwa kiti ya bokonzi ya koko na ye David akozala mokonzi na ndako ya Yakobo bokonzi kozala na suka te na ndako ya nani ya Yakobo. Est-ce que Afrika ya ndako ya Yakobo? Point d'interrogation. Omoni nzambe moko alobi bokonzi akozala mokonzi na ndako ya Yakobo wana maloba nzaba bakisa te balongolaka te soki oya kowanga na waseke Biblia eza lokuta po te eza na Biblia biso te mto komi yango
akozala mokonzi na ndako ya Yakobo. Afrika na ndako ya Yakobo na yebisa bino lelo batata mama po babungisi bino nzaba bino bosambela nzambe ya Abraham, ya Isaac na Jacob. C'est faux, archi faux. Nzoka bakosi be po bayebete koko na bino biso b'Afrika tokosambela nzambe ya Abraham, ya Isaac, ya Esau. Pote Esau ndali koko na bazui balongoli koko na biso, bazui Jacob apesi bino, tango apesi Jacob. Afrique ali sans soubassement, sans protection. Donc Afrique ezali pamba polele, ya ominde bakosaka mbula na mbula Afrique ko s'en sortir te. Ata bazui mbongo ko ndenge nini mindele bazui bapesi na Afrique ko s'en sortir te, Afrique ko sala toujours na se ya mindele. Pona nini po mindele bayebaki ete Afrique ezali mokili ya nzambe to mokili ya molimo. Eza mboka ya nzambe pe mboka ya molimo. Place nzambe abandelaki, so to tiki bango biso mindele to komona na te. Nzoka Afrique zala motema mabete liboso bango basali motema miko bakonza Afrique ba dominer libera bakonisi ba Afrique ba umbu na bango. Bakonzi oso bali na Afrika bango batiaka bango mawa mingi so totali makambo ya to sembola bino tina masia lintoma monene na nzambe asangine bondeko ya mibale kasi to epsemo solo nzambe ko sala bondeko na ntoma mususu ya misa to pe asuka yango boyoki enseignement o to biso to kopesa na bino enseignement ezali prophète mobimba o nzambe asaki bondeko na ye ko boni prophète mwana suka ye prophète ayebani na batote pote nzambe alobaki na ye na kobomba okota na au sala carême il y a 20 ans au revendre dans carême d'isolement ngai nzambe na kanyo pe na peso makambo ya tina makambo na kopesa no banda mokile banda na bonde kwa liboso na pesa ki na moto te bonde kambe na pesa mna ko poya bonde kamisa te pe asuka yango ngai na ko zonga na mokilo ngana bandaki na ko peso makambo ya tina yoko bimate zala na ndako na peso makambo ya tina ona pesa li sekele ona bino bana Afrika ezali pambo na Afrika pote na tombola bino libota nango na bandaki na bango yango makambo na kopesa na soko bini libanda mindele ba babo mayo to bali bayi bali pambolio yango yoko zana ndako na kopesa mambatina Thomas suka lobi oh bonso mambo pesa so zana ndako ba ba onda bi oh ngala za posa te ba yeba yo zana ndako yo makambo na kopesa bana ba kotamsa mokili mobimba yango mo biso to kosala to kotamsa likambo yo mokili pote ba banzambe na banzi na semboli mwambo mpona kopesa éclaircissement tozongi siko na Adam koko na biso ya kobanda mokili tolo ozo répondre biso te tolobaki olobi tata a lakeli ikani mbisi na mai ni amanazama eske liloba wana elongwaki to alakaki ke asala devoir moko po alokola liloba wana po tomoni akufa iloko wana etikala kaka po balakaki kati na ye tozomona bapasi po bien liloba wana na molimo ilongwa to mama pe mopanzi alimbisama oye asalaki masumu te ndenge olobi mutasaki lusubabunga masumu ezali mama bakufika ndenge ndo pa osamba na tango suka to ndenge nini matondo mingi pona motuno siko pesa na biso tokoloba boye nzamba lakaki na ye tango alakeli wana na ye kobela pe kokufa pe moto kolia na pasi pe mama otanga makila sanza na pa bota na kumba zemi sani pa bota na pasi ila kele kangi mokili mobimba tala bantu abaye motino kati na mokili oyo ndakisa tokopesa ndakisa masia azaki kati na mokili oyo masia la musi Lazare kasala musa ya Lazare lelo Lazare azala wapi akufa lisusu po na kufa pote likambo nzamba lakaki yango na danger c'est longonga kati na ye alaki na ye kangi mokili pote mokili mobimba sala mai na makila na ye nyama na zama mbisi ne bale nzete nyonso eza biloko na ye yango nyonso elakeli kangi na nzete ekangi na nyama ekangi na mbisi botala siko monena moto nzamba alaki na ye ezwi mbisi ne bale ezwi nyama na zamba ezwi na nzete bani kobela pe bani kokufa siko moto azali pamba nde yango moni tango nzamba alakaki na ye atala bi elakelo na tiena kati na mokili etie mokili momika kata lokola nga nzambe na ko sala bondeko ya misato pe asuka na ko sala bondeko ya lisanga na kosangisa mabota nyonso na kombo ya mwana na nga ko banda mokili mabota nyonso kosangana eza prophétie même masi alobaki yango alakaki ngo na suka va bakanga ye alobaki yango bitango suka bango bana sefu bato ba osambela nzambe moko mokili basangana ndeni no sambela nzambe mo ndeni soki lelo tomoni ba misima tomoni ba chrétien tomoni ba bouddhiste tomoni ba mabota motina motima bango be bota mi motina na motindo oyo ezalaki te siko bakosangana ndeni yango nzambe azongisi mwana na kobanda mokili pote ye nzela na nzambe euti don nzela na nzambe ezali ye pe mosala nzambe euti pai na ye mabota nyonso moke bazali bana pe bakoko na ye yango esengana bato basambela nzambe oyo adansambelaki ye tobengi die dada na lopoto bato balingaka français alingaka tobengi nzambe na banda ye nde nzambe mokili mobimba yasali kuna senda saki moto aboti mokili mobimba ye nzambe mokili mobimba na nzela na eto na kati na ene nzamba alaki baye bakondimela ngana liloba oyo to na nzela oyo bilaka nyonso na kati na moto ngolongola yango biso bilemo to kosala kati na mosala oyo
kobikisa malade kosala motindo na motindo to kosala yango kolaka na malobo nzambe alakaki to apesi na bato oyo bakondimela ye nzambe na nzela ya moto ya liboso yango babeti na temba komona oyo aza na tembe aya komona na miso otiete momoni yango oyo eza mosala ya solo ya nzambe tata nde nzambe alongoli bilakela azolongola bilakela na kombo na ye mpe soki otali na biblia okomona yango keno abanda limbisama to nzambe asili kolimbisa ye na mwasi na ye soki otali na biblia na 1 Timothée 2:13-15 bokanga verset oyo 1 Timothée 2:13-15 boketanga yango nzambe ngo azoloba bite abanda asala lisumu te abanda asala liunga mama nde asala lisumu kasi ngai nzambe nakolimbisa mama so mama boti bana na ye bakoli na makanisi yango basali ngai nzambe nakolimbisa mama siko botala siko mama banda nzambe alakelaka bango mama babandi kosambela nzambe bandi kobota bana bantoma nyonso mokili mo nzambe babini nakolimbisa mama so aboti bana basali ngai nzambe bantoma nyonso mokili babotami na bamama obandi banoe noa botami na mama oyekoka abrahama na mama baizaki tima bota nyonso jusqu'à nos jours Masia abotami na mama ata balobako Joseph atata na ye te kasi mama na ye Maria abotami na mama mabota nyonso to bantoma so mokili makimbango abotama na mama elembono na mama mwana suka na mama biso bato otia maloba nza to botami na ba mama siko nzamba akosaka te alibiki na olimbisa soko na nzambe bungi te bongo soko na nzambe bunga ta olimbisa ita kotika ye ezali mama mingi pote bato basoso bato babungi nzela ya onte kopesa mwa interest pote bato basosola bonene ya nzambe kati na mokili pour moi islamas bato basoso te solo kasi bango bale bazozela masiya ya enkolo yesu yaka nkolo yesu na ntango asuka yesu nde moto akoya place wana limbola biso pote tobungi nzela toyebi ke moto azozela ezali masiya bato bazozela banda te bazozela masiya nde moto akoya moto moko oleka mpe tata te soki na ye te matondo mingi na motuna ezali na bileko nakosembola mo moke mpo na lilobo ya moto moko oleka na tata te soki na ye te ezali na bileko maloba nzambe alobekati na masiya ata bantoma nyonso balekaki ntoma na ntoma nzambe alobene maloba wana po te ntoma ntango ayekati na mokili abotami kati na bantoma baza babikisi kati na mabota kasi mama mingi tala israel bantoma babotami motimi bazali koboma bango mpe balandi mindele balandi bantoma nyonso tina afrika koboma bango mpo te balingi te boso na nzambe mona kati na mokili po te baza batindami ya solo ya nzambe bantoma baza babikisi maloba wana nzambe alobaki na bantoma nyonso ntango ntoma aza na ngonga na ye to na ntango na ye nde nzambe apesaka ye maloba ntoma azali moto oyo azwaka maloba oyo elekaki oyo ezali na oyo koya lobi po te azali litoyi ya nzambe ye ayokaka lolaka na nzambe ezali ti lelo te lelo profete aza te oyo bazali ya bato bazoluka mbongo profete aza te bantoma na nzambe soki ezali bantoma na nzambe bazalaki ti lelo to ntoma nzambe azalaki ti lelo makambo oyo yakoya ata coronavirus okotuna ye mbaka opeso yano mbala moko sala boye esili po te azoka lolaka na nzambe mais lelo tomoni basesengani awa coronavirus eya moto moko okoresoudre yango azali te mais biso soki oza na tembe yaka tokobikisa yango na kombo na bana po te nzambe alakaki maladi kati na ye nde tokolongola yango ndenge maloba oyo tozonga mpona kosembola bino maloba nde balabi soki oleki na masiya te okokóma na tata te ezali solo kasi oyo ezalaki ntango ya masiya ezalaki ntango na ye po te nzambe asali na bileko mpe na bantoma tata mana yebisa bino solo bantoma bazalaki mingi kati na mokili mpe na mabota nyonso soki mondele aprivilégie kote na bango po te azwa kokonza mokili mobimba asali nini atangi bantoma kaka mindele toma mutu mwindu azalaka te kaka mindele mais bango bakomi kondima siko tokomoyoka bakomi kondima bantoma bato mwindu bazali po te nzambe azali monene mingi basakana na nzambe te amonanaka te akoti lomonana te mpe akokani na moto te mibeko ya nzambe kuta liboso lobi na biblia alinga babi nini okozala na nzambe mosusu misoma ngai te nzambe mosusu akozala te kaka ye moko nzambe ngai ezali nzambe akanda zwa mpe yankele mais tala mibeko ya liboso bakobuka yango bango moko bakobenga bato mosusu banzambe nde nzambe apesaki masiya liloba wana po te ezalaki ntango na ye kasi ntango bato bazozela azwa masiya sazonga kala azonga masiya tozali na ye awa azonga na molimo bango bazozela masiya akozonga ndeni auta likolo akita to abotama masiya sazonga kala azonga kala tozali na ye tokosala mosala masiya tozali kati na mosala awa azala akosala mpe mosala soki tozala likambo tosengi secour masiya ye bantoma bayeba kosala mosala bato bazali mingi ezali mami po te bato bayembaka manzambe bayebi bato basosoli nzambe te nzambe azali nzambe ya mokili mabota nyonso ezala afrika ezala asie ezala nini bantoma bazali lisanga babengeli lisanga elimo santo na molimo prophète Mohammed masiya prophète Buddha bantoma nyonso koko elembo honoré mwana suka padi simon sima untoko na ngola Thomas Gerard na Zambie ande masuwa na Brazza bakimpavita bantoma motino nyonso to bantoma wana na muni bazali ya kosanga babengo lisanga elimo santo
lisanga wana eli mosante bantoma yango esala mosala na nzambe tata mana ko bino solo masi bantoma bazali lisanga kuna na moni bazali bokesi ndenge lelo ezali bana bokesi te ne ezali na mokili awa o ba chrétien o ba musulman o ba bouddhiste o ba nani mabota motino mamone na moni bazali lisanga ko sangisa milimo nyonso ka lisanga na banda pota banda azali tata pe ko mabota so mokili mobimba moto moko te alekila auti moto so mokili bazala mai na makila na ye nzamba sala batumba ta sala ka moto moko ndakise de nzamba alakaki na ye kobela na kokufa na mika ekangi mokili mobimba moto abiki na milaki wana azali te tosalaka bolimbisi tosalaka émission mususu na bato ya église des noirs tososolisa biso soki biso bato mwindu to baafricain tozali adam na iva bazali bakoka mindele biso tokuta soki na nzete soki na liso soki libanga soki nini tosembola bango totuni bango biso tokuta na adamu na eva te ndeni nzamba alakaki na bango bilakalaki na bango ekangi biso alakaki na makila ya adamu moso botana na makila kobela pe kokufa okolia na pasi yo mama okumba zemi sana bobota na pasi pe otangisa makila sana so nzoto elakela ekangi biso na Afrika ekangi biso ndenge nini akoko pesa biso ya note bango ba église no bakopesa biso ya note mamone yango toyoka biso no solo lelo tatambo zo landa biso oyo ezali lingomba to nzela ya nzambe ye moko eza mosala nzambe na mosala ya moto te moto moko aketanga kelasi atangi kelasi oyo azwi diplôme soki ani soki natangi epai ya batu azwi diplôme ya kopesa makambo oyo eza makambo euti na molimo na nzambe ye moko akosala bondeko na prophète mwana suka apesi makambo oyo prophète atiki na biso bana tokopanza yango po te azalaki soki etinda kotambisa sango mokili masuka na suka yango so tokosala etindo po te ye ati asiki kozonga na nzambe biso tokosala etindo mpona kokokisa etindo oyo nzambe apesaki na suka yango to obunda butu na moto ozali tino ko tambusa sango pote moto bayi banzambe ya solo asali kolona na sala moto oya mona na kaza tira komona na te me bato bako sakana na nzambe soko moni océan pa motali mai ndezo matali ko place omona monene na nzambe bato bako sakana na nzambe nzama mona na kate mai ezali nzambe mabeleza ya nzambe mopepe ya nzambe yango biteni asali ya kimoto biteni na bana bo moto lo sakana ndengeni moto ala biteni na nzambe oko finga eneni soko finge yango mokilela kale mabe pote ba finga banda butu na moi akufa kola sala masu elakeli mabe bazwi yango yangwana vi ekomi mokuse na mokili pe mapambola so mokili ezali lisusu te yango tosemboli na moke solo kumu islamas to yolandio na bokebi nyonso tokomi na suka ya tango na biso moto nyonso akoka mateya oyo asepeli po amona yo to akontakte yo pesa numero oyo akonta koza nango po peuple to public oyo betanga yo ebenga yo matondo mingi biso tozali awa na Kisasa numero na biso ezali pona kozwa biso bokobeka biso air nyonso telefone za kokama te za kofungama po to batalo lendo te soko te ase bosolo na nzambe tape contre mutu te na émission ya sima ko te ya nzambe na masia to masia pe to te ya nzambe ya barabe to prophète Mohammed te tali to mamone na nzambe banto baza motu na mutu te banto maso moko na moko peut être oyo ezali ngomba mokili mobimba ya banda motu na mosala ya moto to koma na suka kumu islamas est-ce que milimo ya tata ndenga sala kala wana basuka ka wana eza limité to tilelo tata zo sala ka milimo ya sika o bato ba yebite to ko yebisa bino mo to ko yebisa bino ne bandele nzambe abanda te pe azali na suka te nayoka mama mingi banze mosusu oyoka abiyembela o neni yazali alpha pe omega nzamba la alpha pe omega te alpha pe omega no be bandele pe suka nzamba banda te pe azali na suka te e bandi pe suka to bezali abanda pota banda ki nzamba sali abandi pe na tanga suka ko zongisa ye pona kopesa malobo to kopesa nza motu ya mingi soko leki na nzela oyo te okolonga te ato sala to okolonga te pota nzela na nzambe ya solo po nzamba saki moto moko moto abota tonsi mokila bato nyonso mokili bazali bana pe bakoko na ye yango moni to kopesa na bino makambo oyo to kokela mwa mozindo pote bato bayeba pote bato basosola bolimbisi bandela motu na opisi kopesa na biso tuna ezali est-ce que tata aza kosala miliki lelo to miliki matondo mingi aza limité ka wana bakoko matondo mingi tolobi nzamba banda te pe azali na suka te tozo tilelo nzamba osala milimo na ye nana okanga nzambe munoko to nana okanga nzambe maboko pota sala esute nzambe ndenga za ata milimo nyonso bazana ye bazaka de longo po to kopesa sima mama milimo so botuna so kopesa bino milimo nyonso moko na moko ya nzambe nzamba milimo na milimo petit lelo kosa milimo musuna bolingo na ye moko nzambe asa milimo musu lelo biso toyebi te nzamba za na suka te asa oya lini pe nzamba alobaka ti lelo mutakanga nzambe munoko azate ndenge toto yoka o nzamba bon le ba monaki nzamba asali mabe o bayebi basaki bankate bantoma basali mabe o babomaki pa nyokola basali motiyo te nzamba atiki bango nzamba zolo bakata batu musu babio nzamba alobaka susu te nzamba alobaka lisusu te ne nzambe atiki ka buku na ye moko oyo kombo nango biblia buku oyo ba prophète baza mindele bazo kumisa nzela wana moko po yebi nzela wana
basalaki makambo na bango kati na nzela wana mpona kobungisa bato nzela. Nzambe alobaka lisusu te soko otangi buko nde ezali nzambe obe mamone nzambe azoloba ti lelo soko ozoyoka lolaka na nzambe te yebe te yo moko mitala malamu nzela nini ozali po te nzambe azoloba ti na okanga nzambe mono mokili ezali ya ye bato nyonso bauti kati na ye na nzela ya moto ya liboso nana okange mono eboto komi islamas tokomi na suka ntango opesa biso numero ya telefone mpona contact bato bazali na posa bamona po minute na biso esili kokoma na suka tolobi boye numero na biso ya contact numero bato so bakokanga ngo na Facebook bayebaka kombo kingandi mpo bazwa bacontact aso bacontacte numero na biso ya contact ezali plus 243 89 47 30 119 tobandeli plus 243 89 47 30 119 pe toza numero ya WhatsApp ezali plus 243 90 15 90 155 ezali plus 243 90 15 90 155 ezali WhatsApp na appel yango oyo nyonso bali kocontacte biso to koconsulte biso mpona kosaprofondir na baenseignement babengi biso toyebata lolendo te tokoyamba ntango nyonso mpona koyoka oyo nini nzambe azali koloba. Bongo na Facebook bazona kombo nini biso bakoki kokomela yo otia kombo nini mpona yo moko na Facebook nakoma Richard Richomen Mandiango natiaki Richomen mpona nini mpona ba Richard Mandiango baza ebele mpona kopesa bokeseni nde nabakisaki Richomen na kati nakomi Richard Richomen Mandiango. Eboto tokomi na suka yebisa biso sikoyo deuxième volume tokoyoka maloba nini mpo bato bayeba déjà ke bazela deuxième volume wana tokolobela sur nini mpe parti nini mpona kofonga kaka toujours peuple de Dieu connaissance na bango bazangi bozali boyebi na émission ezali koya so bopesi biso ntango tokofongola bana na nzambe mpo bato bazoyeba te makambo bana na nzambe opesa so mobulu na mingi kati na mokili bana na nzambe mpe tokofongola masiya azali nani po te bato bayebi te bato bake mingi na nzela na lokuta to na makambo motuni na motuni yango mokili ebulungani po te nzambe azali na kanda kati na mokili oyo yango topesi na bino mwandamu topesi na bino yango wana mpona kosukisa tozongisi matondo mingi na équipe technique nyonso baya kozwa biso moko ya lelo po biso mpona kozwa biso ezali mpena mpasi mpo bato balingi konéglige biso mingi bamona biso ndire bato pamba nzoka nde vrai makambo na nzambe yango to boso na nzambe yango tie te momoni yango oyo akotya tembe akomona yango na miso na ye oyo eza nzela ya nzambe ya solo ya ye moko nzambe tata penza oyo eza nzela bato batangi na kelasi te eza molimo kati molimo na nzambe ye moko aye kopesa makambo na ye eboto kuma ndiango tomonani na mbala ya nsima eboto mingi matondo mingi na équipe technique mpe na bino nyonso boza na biso elongo mpona koya koluka biso ezala mbala liboso mpe ya suka te boluka biso ntango mpona kopesa to kopartage makambo na nzambe.